Yaya, ndekonanga mobali. Tobala kabasi, me tobala kamite manabangote. Tolinga kabasi, bayaka na nzoto, na nyonso, oeza exterieur o totalaka. Me mote manabango, e bomba makakati na bango. Oyo tomona kalibanda, e eloko mosusu. Oeza kape kati na mote manabango, eloko mosusu. Tobala kamwasi, me tobala kamote ma ya mwasi te. Na yango to saka keba. Saka keba na kojoki saka motema ya mwasi. Saka keba na konyoko la kaye. Oza kojoki sa motema ne na konyoko la. Na kofinga. Na kochola. Na kosabote. Na kojwe la kaye bambanda. Sans respect. Oza kojoki sa motema eza katinae. Mokolo wa kolinga exploite. Oyo adundi sa maka na katia motema na ye. Eza kaloko a fait du monde. Okondima te kako yebo haki na ye. Boboti pe ban. Ye oyo nda komi lokola lion moko boy. Loko a kagame pona ba kongole. Okondima te. Boko kende naba proce. Okondima kutu teke ye. Soki alinga exploite motema na ye. Ako kiko bima lingine pe moto mosusu yo za wana. Tobala kabasi metobala kamitema na bangote yango baloba motema ya mwasi chanduku ebomba kamakambo ebele na yango to saka bango bolamu totondi saka bango na bolamu pwete ba potentiel adversaire ba vie na biso ya kakaka basi otobalaki tobala kabasi metobala kamitema na bangote zama yele ndeko na ngai keba na bisala sala mwasi batosa kaye.